Bote na bandeko banso bazuli bakwa kolanda biso na pokwa na lelo. Ezali wa ngai bino ndeko phytothérapeute Jean Baptista. Na bele mili boso na bitando na bino esika bozwami kofai na bakiti na bino. Pona kosolola na bino na yoko yoko ya ba symptôme ya ba maladie oyo ezwami kati na nzoto na biso. Kati na nzoto na biso twali na bandeko misusu azali kooka moto na sena makolo na ye, ali kooka na libumu na ye lokola biloko ali kotambola ba bourdonnement, ali kooka mukongo pasi, misusu azali na asthénie physique, soko alali posa vraiment kaka ya kokontinue kolalaka na mbeto. Misusu okomona pena nzoto nyonso moto, misusu okomona libumu panturado, misusu okomona aza na ba probleme ya ba constipation à répéter. Mususu okomona ke kosala nzongo inene, akosala nzongo inene eza kobimisa biloko moko lokola mafuta, ekosilisa bwazo oka na nsima na ye nyonso ekomi kilo nyonso ekiti. Ndeko mususu akomona pembeni pembeni ya kanal anal na ye ebimisi bambuma ebele ebele. Mususu azomona ba vertige, mususu azomona ba trouble de vision, mususu bamutu pasi ya répéter. Nyonso wana yali ba symptôme, nyonso wana yali ba biloko yali kotungisa na kati na nzoto na biso, yango lelo na belemi liboso na kiti na boku, na kiti na bino mpona koyeba na kosola na bino na o etali maladie hémorroïdale. L'hémorroïde bamisu babengi yango pota libumu, bamisu balobi yango aza na ba problème ya mosomba, bamisusu moto na moto aza na kombo ya bengaka yango hémorroïde. Nde eloko nini? D'abord, soko toke na définition parce que le lenge o to ali kolanda mana RTGA mokili mombe ali kolanda biso. Par définition, et loko to zobenga hémorroïde, l'hémorroïde c'est la dilatation des veines. O to lobi na mokuse to pe na lingala na limpombo to lobi ete hémorroïde e ali ko vimba na misisa. Cela veut dire quoi? Na kati na nzoto na biso bato, biso nyonso bato nzambe mokeli ya keli biso. Ezala mwasi, e ala mobali, e ala elenge, e ala mokolo, e ala koko, e ala président. Biso banso toyali na ba veine hémorroïdale. Les veines hémorroïdales ça fait partie à ba veine o ezwami kati na nzoto na biso. Kati na nzoto na biso toza na ba veine fémorale, to na ba veine cave, to na ba veine sphénique, toza pe na ba veine hémorroïdale. Le veine hémorroïdale ce sont des vaisseaux sanguins o ezwama kati na biso. O esunga ka biso na kozwa makila na niveau ya voie basse pona komema yango na niveau ya motema na biso. Yango wana ba veine wana ekomaka malade. Soko ekomi malade tope evimbi, nde tokomi koloba l'hémorroïde tope la maladie hémorroïdale. Hémorroïde eza kuatake biso lolenge nini? Hémorroïde ekabwami na biteni mibale. Toali na hémorroïde oyo ali kuatake biso na kati. Okoyoka moto mosusu nzoto ezokonda, aliaka me nzoto yaka munene te. Azokonda beko konda. Azobela te me nzoto ezokokonda. Ozoyoka moto mosusu aza esuna posa na mama te. Moto mosusu akomi kofavorize ba gaz flatulence. Ba gaz flatulence, cela veut dire soko afandi mipepeza kobima ye. Okokonstate pe mama akomi na vie aberta. Mama liboso ekomi polele. Akomi kobimisa ba mai. Akomi kobimisa ba mipepe liboso. Nyonso wana eliba symptôme ya maladie hémorroïde oyo ezwami kati na moto. Toke na hémorroïde o tobengi externe, okomona moto mosusu a favorise les maladies de l'anus. Na sima ya anus na ye akomi kofavorize ba thrombose hémorroïdale asali lokola bambumambuma ebimie pembeni pembeni. Okomona moto mosusu akomi na ba fissure anale. Ba fissure anale okomona moto ali na ba pota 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 pembeni. Yango nazoyebisa na bandeko bazuli bakwa kolanda ngai na poko na lelo, kowala lombango te akokende koluka tata wana to pe mama wana ayeba na kokata o banzoloko, ayeba na kokata misisa wana. Nalobaki na ebandeli ete les veines hémorroïdales ce sont les vaisseaux sanguins qui ramènent vers le cœur le sang des capillaires et du canal anal. Cela veut dire na kati ya canal anal na biso toali na ba misisa mike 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 mike, ba misisa ne zwami na canal anal na biso. Tout au long ya canal anal na biso ti na suka na yango nyonso yali na ba misisa ya mike mike. Ba misisa wana soko ekomi maladi nde evimbaka, soko evimbi nde tokomi kolobela la maladie hémorroïde hémorroïdale, tokomi pe kolobela la maladie o tozobenga la maladie de l'anus. Na bandeko misusu bazali ko favoriser ba problème aki kosala nzongo inene azo constater ba makila. Makila ezobima. Na bandeko wana nazobenga bango na lombango po boya mbango toyeba na kosala analyse, toyeba na kosala examen. Examen tozobenga examen na biso ya anuscopie. Na examen ya anuscopie po toyeba na koyeba est-ce ndeko ali na problème ya cancer de l'anus, est-ce ndeko ali na problème na constipation lokola le kaki makasi excès à reforcer des sali fissure na niveau ya veine wana ndi makile ekomi kobima, c'est que na kati ya examen na kati ya profondément ou ya consultation de kosala tokoya ko détecter po toyeba eloko nini ezotungisa ndeko. Na bandeko misusu bali ko favoriser ba problème ya kombela masanga mingi.
bandeko bazana ba problème ya komelaka cigarette mingi na bandeko bazana ba problème ya komelaka tumbaku mingi bandeko wana baza bité na ba problème hémorroïdal. La maladie hémorroïdal est à la capé héréditaire. Papa alaki nango, mama alaki nango, bakite nango na ya mwana. Yango tozo benga bandeko. Boya epayi na biso. Parce epayi na biso nde twali na kisi ya maladie hémorroïdal. Na bandeko mingi o bali ba obsédé sexuel. Parce que na moto asalaka sexe mingi. Epayi na biso mibali. Na sima ya kosala sexe. E ali na energie o yo mobali obimisaka. Energie wana po ye bako kompase yango sa fe 72 heures. Poe bako kompase energie oyo yo bimisaki. Me yo po zabite na maladie hémorroïdal. Yo pe ko lia ka biente. Po kompase yango, oko kompase yango kaka na bilo kwa ko lia. Me awa na biso, na bandeko mingi to waka na balimatasyon erone. Mutu asala ki musala wana, na tongo wana, ye wana kutu. Avwa kutu wana bana kuruka ilo kwa ko lia, ajwi mwa mulangia muke ya bier, ameli. Ajwi mwa sashe misa tu aningisi, ameli. Ozo favorize toujours la maladie hémorroïdal. Voilà pourquoi toujours benga bandeko. Yo sala ki mpukele, yo bimaki na mama, yango tolobi boy, moto soko asali mpukele, tope mama sangana ki na mama, po kompase energie yo bimisaki, e sala ka mikolomi sang, ya biloko ya kolia, biloko ya kolia astifisa, po yba na ko kompase energie yo bimisaki. Me shiko yo sa bite na maladie hémorroïdal. O sala ki lobi mu kongwe continue na pache. O lo ya to sala traitement, yo keye pa ya mama na pesho bido al tangawisi. Tangawisi na lobaka yango a répété, tangawisi eyali kisi ya hémorroïde te. Tangawisi eyali racine moko o ezo favoriser na bandeko basala ka kisi ya mai pona koyeba kosala composition ya bakisi. C'est que soko ye pa ina biso toza na traitement approprié ya maladie hémorroïdale o toali na kisho ya kamomia. Tozali na kisho ya kavalea, oye zali ya kotungola, oye zali ya komela. Seke tango zo sala na bakishi oye yali aproprie pona maladie hemoroidal, ndeko nangai na banjete yomoko ndo kutemwane. Yango na zo benga na bandeko nyosu, oyo konstataka, ba symptomo na uti koloba, oyo kaka makusea makolo moto, oyo kaka makolo na yo vrema soko tamboli soko zongi ba krampe zo sao na makolo, oyo kaka ba krampe na jenu, oyo kaka penan choto nyosu elembaka lembaka yo, yo ndeko konstataka vrema soko keka kana mama, kako zo mwona mama chika ina teni dada, yo malome komi kobima, ndeko na zo benga yo, oya. Toi bana kusala examen. Toi bana kusala examen na biso ya spermogramme. Poto yeba na niveau ya malome na yo ozana problème. Ozana problème ya gospermie, ozana problème ya sténospermie, ozana problème ya spermie total parce mobali pe soko komi na problème na niveau ya ba gamete na ye nde ba trouble wana ekomi la biso. Mais ba trouble wana zo komi la biso di ya nini? Ya ba infection opportuniste, ya ba infection urogénitale. Yo moko ba partenaire kama. Yo moko nanu sukulaka malamu te. Yo moko nanu sala ka traitement malamu te. Yo moko nanu kuta na nanamu nganga te. Po yeba na kusala examen. O yeba stade stérologique na ona nzoto ndenge zali. Nyo swane yali bambeba otozo kuta na nango. Nandeko ya konstata ke ngai na nivoa mukongo na ngai ba pase sila kate. Na nivoa ya mukongo na ngai na nivoa ba lom na za toujou na ba problem. Na zo benga na bandeko baka na ba ventre bedona. Bandeko baka na ba bumumineni. Ndeko senge lomo na biso. Pase soko zali bumumuneni. Constipation, salité, et fandi mingi na mi na inkunde na yo, toloba ki ete na kati ya libumu na biso, toza la type digestif. Biloko nyoso biso bandeko toliak, biloko nyoso biso batu toliak, tango tozo sala nzongo inene, biloko nyoso ebimakate. Eza na ba biloko o efandaka na miri ya paro intestinal na biso, biloko ana epolaka. Soko epoli, ekoma kako bimisa ba substance corrosif. Ba substance corrosif wane alaka toksik. Oko mwona ekomi ko deranje ba ren na biso. Mwaye vrema ren asala musala angwa ya kotamize vrema salite tope mai, abwa kana kif po ebi manabo peto eko yalate. Ndoko mwona ba pase bandi na divwa ba lombe. Ba pase zo banda pourquoi pas oza libu mounene, oza ventre bedona, ekunde efandi mingi, mafute efandi mingi kuna. Esenge lo mwona biso, tu ya kosala traitement. Mwa je suis la pour buter la maladie hemoroide fora ya nzoto ya mutu. Na lingite ke mutu banda koloba hemoroide na ngayo na fai na ngo 5 ans. Yango okazwe pesa miribisho. Boya to sala traitement. Na ye awa, na ye na bidon ya munene te. Na ye na bidon ya 5 litre te. Na zola kisa yo kaka kisi oyo ya kamomia. Na zola kisa yo kisi oyo ya emorasyon ya nal. Boya to sala na yango traitement. Oyo kisi oyo nga moko na benga yango miracle de Dieu. Merveille de Dieu. Pase tango zo tungo lango kaka na pompu moko. Yo moko komona vraiment ke no. Antuka nzamba zabo kasha eba gina kuchanze toyo. Po iba na kusalvar batu. Yango tozo benga na bandeko bazuli bakwa kulanda biso na poko na lelo ndeko nyoso za na problème ya maladie hémorroïdale.
ofandi na yango mingi koloba teke hemoroïde ekomi ya yo hemoroïde eyali malade oyo ekotaka na nzoto na moto esengeli ogima mama oyo ozooka lisusu posa na papa te mama ozokonstate ke liboso na yo ekomi polele mama ozomona ke no papa soka alingi asimba yo okoma kolala na jin okoma koboya papa meka kosimba yo pourkui parce okomi na probleme ya frigidité okomi na probleme ya frigidité pourkui parce nzela esefungwami okomi na probleme ya frigidité pourkui parce la maladie hemoroïdale ezwi esika kati na nzoto na yo nde ekomisio polele nde ekomi bakomi kobenga yo nkelo nalingi lisusu kombo ya sosu te nalingi lisusu kombo ya kelo te yango okazio epesameli biso na pokwa na lelo tobelema bayike boya tosala traitement na biso na banzeto ezali approprié awa tozana babido ya kopesa yo te awa tozana kisi oyo ya cavalea kisi oyo ya camomia oyo tobengi hemoracin anal na hemoracin oral tozana kisi ya suppositoire oyo tokosala na yango traitement nabengi bandeko nyonso bazwi libakwa kolanda biso antuka bobelema lelo na pokwa tobelemaki mpona kolobela bino na maladi hemoroidal na ndeko azwi libakwa kolanda ngai oyo akomi afandi kaka siko kolanda ngai tolobaki na bokuse la maladi hemoroidal to pe hemoroide eyali dilatation de vene to pe kovimba ya misusa na kati na nzoto na bato biso bato banso twalaka na misisa na nzoto na biso kati na bamisisa wana musisa eza na mosala na yango toza na bavene femoral toza na bavene sphénique toza na bavene cave toza pe na bavene hémoroïdale le vene hémoroïdale ce sont des vaisseaux sanguins qui ramènent vers le cœur les sangs des capillaires et des canals anal ce ke na kati na nzoto vene moko yalaka na canal anal na biso bavene wana yalaka mike mike mais ebelaka ezobela pourkui pase na biliale ya na biso ezobela pourkui pase na bimeli langena na biso okombona mutu mso akoma esclave ya masanga mutu akoma esclave ya whisky mutu akoma esclave ya mimelamela amona tumba kweleka te amona kaka na mutu na nzela ndeko pesanga bokoko orke tumba kwana sokele kobebisa spermatozoide na biso na produit ya nicotine efandaka kati na yango yango tobengi bandeko baso o bajuli bakwa kolanda biso na poko na lelo baso bobelema po toyeba na kosala traitement na biso approprié epa na biso tozosala traitement préventif te tozosala traitement curatif na bandeko baso bazwaki libakwa kolanda ngai wa bino mosali na bino phytothérapeute Jean Baptista nabengi bino banso na banimero eza sous le banc de vos écrans boya na lombango toyeba na kosala traitement na si na zongi na ye na kisi ya lolenge nyonso na ye na bakisi mpona kobite tout d'abord les infections urogénitales na ye na bakisi mpona kokombattre tout d'abord les maladies oyo moto azosala baprolibérance na niveau anal na ye moto azosala ki kosala nzongo azobimisa makila na ye na kisi oyo tozobenga hemoracin sanguinal mpona koyeba na kokata problème oyo ya hemoroïde wana bato bakoloba centre yango ezalaka wapi bato bakotuna biso totalaka bino toyokaka bino mais centre eza wapi nazobandela lisusu mpona koexplike bato centre na biso ezali situé na Kapolodoge. Kapolodoge ezali wapi muto auti Mabor muto auti Ojaenda muto auti Kakwaku o auti wapi nzela so ya koya nzela Ojaenda akozwa transport o babengi Golf Doge aokita na Utanga Utanga ezali pembeni awa ezali université moko kati na Angola. Aokita wana soka kiti wana aokonte 3e avenue na droite. To tamba kiti siye na kimba na Utanga wana aozana na ngambo ya Utanga ngambo bakiti seliete. Aokata na ngambo ya Utanga ngambo mosusu wana. Tanga okata na ngambo mosusu wana abana ko konte siko 1e avenue deuxième avenue et troisième avenue nde ya kokota tanga okota troisième avenue ngozali na droite abano kita malembe malembe to akoyi kobenga biso na balimeron oyo totie wana oyo ezali na barre d'écran balimeron soko bengi ozwa biso e muto oyo auti Benfica o Kalemba Doge o Kamama tolobi boy ozwa Kimbangu Église ya Kimbangise o kita presque na église ya Kimbangise wana o tuna batu wapi avenir ya munene o ya Kapolo parce que Kapolo eyebani Luanda Mobimba Kapolo ezali esika ba policier bakendaka formation balabala wana munene so okotika na balabala wana omona mituka moko ezokende bar o bano konte 1e avenue 2e avenue et 3e 4e avenue o kota suko na gauche et na gauche na obandi koya tango kokoma okoyi kobenga biso
na ba numéro oyo eza na barre d'écran tolobi boye batu bautu na kabiso hémorroïde ezali nini ndenge nini bolobelaka hémorroïde oui tolobelaka hémorroïde mingi parce que hémorroïde ezali maladie oyo ezovanda na mitoto ya batu mingi omona mutu mususu asalisi ba examen ebele tato za na malaria tato za na tifoïde non asalisi examen laboratoire ebisi abite oza na malaria te oh minga na okaba nzoto passe nazo mona ba anomali ko santa ce qui na za na problème ya malaria mais nazo ebisa bino boy hémorroïde ezali plus ou moins na 53 ba symptômes oyo esalamaka na nzoto ya moto hémorroïde yango ezali nini lolenge nzambe asala moto lolenge nzambe akrea moto ezala papa ezala mama ezala mwana tozali na ba veine oyo babengi le veine hémorroïdale ba veine wana rona yango ezalaka nini na nzoto ya moto ba veine rona yango ezalaka kozwa makila na niveau ya canal anal komema ngo tina mutema mutema ezali lokola centrale e makila wana yango ba veine yango mutebelaka soki veine wana ekomi dilaté en réalité l'hémorroïde c'est la dilatation des veines soki veine wana ekomi malade evimbi omona circulation makila ezasu bien te mutu akangi elastique makasi na loboko na ye exemple omona circulation moyeza etambola susu bien ezate makila etambola susu bien te lolenge makila ezalaka lolenge hémorroïde esalaka na nzoto ya moto mutu oyo azo utiliser ba biloko oyo babengi ba fork biloko ya fork amemaka bibende mutu oyo asalaka ba pesazi lourd atombe na maladi babengi hémorroïde mutu oyo aliaka biloko eza sepe atombe na maladi babengi hémorroïde yango tozobeta sete yo mutu oyo ozomona ba symptome ya mukongo passe ozomona ba symptome ya canal anal esala mukusa nazoyebisa yo koluka batu mususu te tozali situé na kapolo yaka na centre okuta bato bazali bien préparé o bakopesa yo traitement approprié nazoloba boye ntango mutu asanti ba anomali na nzoto na ye mutu kobeta pamba pamba osalisi ba examen osalisi okoti ba check-up okoti soki nini maladi ezomonana te yaka na centre mia saudi okuta bato baza préparé bakokanalize yo bakoexplike yo tolobi boye émission oyo ezalaka émission publicitaire te ezali émission oyo tozopesa conseil na vie ya bato na kati ya santé ya bato mutu oyo azolanda biso kozaloka na idée te baosala publicité non oui ekozala publicité mais ezali moko ya baconseil ezali émission éducative papa mama mwana banda koyebana tozoyebana bino ntango ozomona banomali ba vertige ba libumu makelele lokola mutu bazobeta mutu na libumu na yo komi déranger te luka biso ntango ozomona oke na toilette makila ezobima osali nzongo monene makila ezobima osali nzongo moke makila ezobima nazoyebisa yo kobanga te luka biso nga nayebisi oke maladi esilaka te nga nayebisi oke maladi na nzoto ya mutu esilaka te maladi esilaka mais mpo maladi esila esenga na yo okuta na bato bayebi makambo bakotalisa yo okuta na bato bayebi kotraite nazoloba na bino ngai oyo abino ndeko pichuki na lele moko ya bafitoropete ya kati ya sport ya saudi nazosike bino soki oye na kati ya centre okuta biso tozali awa na centre tozali mpona kosunga bandeko batombi na maladi mutu oyo alobi hémorroïde nanga esilaka te nazwa ba traitement namela batangawisi namela bakisi ebelebele nazolanga solution te bato oyo baokosa nayebisi yo nookutai na biso te mokolo okuta na biso tokoyeba koyebisa yo tokoyeba koexplike yo nini okoyi kosala eza na bato mosusu banda abotama aliaka amelaka asalaka nyonso tu asalaka lavage te nana asala lavage ya nzoto na ye te meme kutu mutuka tosombi na toyota toyota alobi mpo mutu koyeumela ifotia essence 26 litres ifo otiaka mafuta ya saye 40 ka saye 30 ozorespecte mutuka balobi après kilometrage bo ifo sala vidange mais nzoto ya mutu ozokokolengela ngo te nzoto ezosomba mutuka okolengela ngo te yo osalaka lavage ya nzoto na yo te oyeba kosala atretien nzoto te okozala malamu ndenge nini
Okan mwa rabatu, o te, mindele ba lingop te, mindele ba zana kiti, oyo amona ka medesen na ye. Siko yo osala ka tretien te. Nazolo ba, ifo mtuwe ba kosala lavage. Tan mwoto liyaka, bilo konyo se bima na toalete te. Bilo mwosu etika laka. Omona mwoto mwosu su soti avanda sali gaz, azo rezonye me batba okima. Oui, osali gaz loko la bloko, paske yo oye ba kosala lavage te. Libu meso ko pamba pamba, mamuse sala ko pamba, o transpire, on a dégagé par Solomo Koboy. Et ça lui manque à lavage. Motopo a zala bien, il faut aller bako sala ba lavage. Motopo a bako tambola malamu. Vina e zala pe mwa mula. Iba bi santé e zana pwite. Balobi moto a negligenka. Nzoto na e a okufa. Negligen se bo maka. Kota la mbongo te. Kota la pete ete son a kekuna. Bazali cher. Biso a on a bo a Saoud. Na mi a Saoud. To zala ka cher ete. Bakis na biso e zali bakis apropie. Moutou nyon soutou oyo. Aza na prom ya hémorroïde, aza frappé na hémorroïde, toi comme na crise hémorroïde. Ba kisi oyo, ezali pona lavage. Moutou akomela yango, asali lavage. Toza peso na ba kisi, moutou pona ko pirige. Moutou moutou a pirige akate. O tou na ote nga la imne ba pirige akate. Oh, soki na zongi mwa sima, na ote la nga ta wazala ka moutte, mama la nga azali kome ma pisa soba ouil wabengi ouil de resen. Tozo melango pona ko sokola liboumou. Melelo ba ouil nga zala asosu te, ekoma ya, ya falso. Yango biso na kata centre, to ebi ko sunga batu. Emiso o esaka pona teke yo kese e publicite, me zali ko pesa batu konsen. Na lobi boye, na batu o bazolo ba, na kaya o wabengi kaya ba infeksyon. Infeksyon nan zota moutou, et yaka haka apona ko détruire. Infeksyon soke koti, to lobi toza la ba jar ya ba infeksyon ebele. Toza la ba infeksyon obe ba infeksyon erine. Toza la ba infeksyon obe ba infeksyon apo. Et zala mouto mousousou, akoma loko la job. Ma kouanze bimaye, akoma na infeksyon kronik, akoma na loto, ma kouanze ba palata, na obenga bino. Yo o zala ma palata. Yo o zala ba infeksyon kronik, ma kouanze, okoma ko kouanze loko la job. O simba nzete poste manzaka le toli na salite. Tango zo kouanze, zo gratte, manzaka toli na bengalo biboye. Pomadi oyo, eza pomadi oyo, ezo trete mikusa. Mi ezo traité po. Moutou a zana problème ya makwanza. Ana problème ya loto. Ana problème ya nduta. Ana problème soki neni. Nalobi yaka na centre. Luka biso. E toza mousikate. Nalobi na kapolo. Kapolo doj. Tona de kapolo. Tona kapolo un. E kapolo doj. Yaka na kapolo doj. Yo mouta makwanza. Nazo baba infekso ya po. Nzo tona e koma ko deranje. Okoma ko ka solo la tibila ba blambe poli yaka ozala de cité nazo ba mtu azana ba infection urinaire ishara ba infection urinaire mususu e bebi saka pe mataka ya moto naloba ka pe na pesa ka exemple ba to ba ebi fleuve Congo to zo ambiso azana fleuve Congo mayo ezanga mungwa to yena na mboka o ba bengi mboka ya Angola lokola na ba ilia to zo mbiso anto koti sie na mayo wana. Mbise na awotambo la mawivu ete. Lo lenge ba mataka na biso batu. Oye biso mibali. Mobali nza basale na mataka. E mataka za kapotuje na mai moko. E mai wana soke baby. Omona mututan wazana mama. Azo kukako sanga na mama malamute. Azo kukopesa mama zemite. Mama azali magazin. A magazinaka. Papa nefo asala apesa. Papa azo kwa suko pesa te. Mama aro magazine nini? Oui. Mama ko magazine te paske papa azo elo kote. Ba papa. Boye bako se protéger, boye bako mi lenge la. Pote nzoto na lobi oza la mabete. Obali mwansi ya cela une année, deux ans, trois ans, bozo botate. Mais yo, na vie antérieure na yo, otambola ka malamu te. Kotambola mame la mouza kate po asali kindou mame, ozaki négligent. Tango ble ki ba maladi moko ya po, oble ki maladi moko ya mikusa, na nzoto, oskore ko se traite, o se traite ki biente. Et même yo ti na mariage na yo lelo ozo ko pesa mama zemite na zolo bana yo boy yo mutu o kendaka pa bato ba ebisi yo zwa kisi oyo okobota obota ndenge nini toshi motuna ya ndeko moko ki ko tuna biso ya ka toujours na ba problème ya mukongo ayo ka toujours mukongo pasi mazape na libu munene azo tuna biso eloko wana ekoki kozala nini ekoki ko ala maladie a rein to pe rein yango ya la kanini nda tunia lobi fitoterapeute o meka ko limbuye la biso nanu eloko nino bazo benga rein ndeko nangai merci mingi na motuna otuni biso
Eloko tozo benga rein, tolobi rein e ali organe, oye sekretaka urine, na kati na organisme na biso. Yango e zwa mi na ba region lombaire na biso. Tolobi ete, rein e alaka mi bale, e fanti na ba lombe na biso, toza na rein, oye zana loboko ya mobali, toza pe na rein oye fanti na loboko ya mwasi. Mosala nango e ali yako sekrete urine. Vous voyez, na niveau, il y a raison na bis, ko sécréter mai, mai yo tozo benga urine. C'est que rein, ezali lokola voirie. Rein ezali lokola place o bakende ko tamiser lisu nyoso, salité nyoso ya biloko to liaka ya ba mai nyoso to melaka. C'est que soko ekoti ekende ko fa na niveau a ba rein. Rein de e bakakusa lokola passoire. Rein e pastaka yango. Soko e passe yango e bakana ko bwaka yango na niveau ya kive. Niveau ya kivo tozo benga bastin. Na niveau ya bastin na biso, po o tango eko bima, toko miko benga irine. Me tozo kontrakte maladi ya ren koma. Tozo kontrakte maladi ya ren, surtout na bandeko baza mabuminemi. Toloba keke, na kati na nzoto na biso, bato, tango nyoso tozo lia. Tango nyoso to lia ka très bien. Tango nyoso tozo lia, surtout na bato baka na ba dine na butu. Na bato ba lia ka na ba air tardif. Bato ba lia ka mingi na butu. Okomola mutu na 22h, 23h, mazo lia fufu. Tala fufu munene. Mususu azo lia kwanga. Mususu alepe na tala fufu. Tala bela pondu. Na 23h30, tanto na minuit. Mutu ande wala soka le, asirisa kamati sumu mulangi ya biera saye nini? Alandisi. Bato wala bazana ba problemu. Parce que tant biloko wana ezokota et ke ko fa na niveau ya type digestif na biso lokola pe kuna yo ana bité na maladie hémorroïdale lokola yo po salaka cristel te yo tungo la kate osalaka limpeza na kati na yote bokuzana problème okuzana ba problème ya ba constipation à répéter. Alors so ko komi na problème ya ba constipation rende komi na problème reajo ko kalisusu ko sala musala ya passoire te. Ajoko kwa msusu kwa saa musala ya kutamize maite, ya kutamize babiloko nyoso ya siliko yambate. Pona nini salite elekimi, pona nini akomi surcharge, surcharge na biloko ya ebele yo liyaka, surcharge na salite efandi na kati na yo, akoma na problemu. Ndo mwono komi na problemu ya nini, ya badule na long, na nivo ya balombu na yo. Kozi nino ezo sala ete mtu akoma na ba problemu ya re. Tolobaki kozi ya liya ba alimentation erone. Yabilialia ndezo sala ete mutu akoma na ba problème na ba niveau ya ba rena ye parce que tango komi na problème ya alimentation erronée e baka na kobota ba substance toxique wana e baka na ko déranger na niveau ya ba rena biso soko déranger ba rena yo nde to komo mona ba symptôme yo okomona mutu akoma na ba douleur na ba région ya ba rhum dai na oto zo benga rein azana ba problème ya rein en tout cas na soka ba rein nga ipasté azana ba problème lombaire parce que deux reins na ye komi surchargé okomo la muta komi na problème ya ko favoriser ba nausée azo sanza pamba pam afandi kaka boye posa ko sanza zo joyer pourquoi parce que na niveau ya ba rein na ye azana problème tozo mo la muta komo favoriser ba cramp. Ba cramp na makolo, ba cramp na ba genou, ba cramp na mukongo, ba cramp ezo kanga mayenini. Nyoso wane za ba symptomo ezo lakisake, ba rein na yo ese komi andomaje. Toko mwona mutu akomi kende rosuba, azana posa ya rosuba, masuba penze tondi, po asuba, metango ake rosuba, azobi msakaka masuba akont good. Azobi msa masuba, pina, akomi na problem ya miksyon. Problem ya miksyon masuba, ulo bima normal, masuba ekomo bima ndambu ndambu ya kukata kata. Okomona mutu msua komi ko bimisa masuba soge bimi na mwa makila msusu bimi. Okomona mutu msusu penza, oya komi bite na ba problemi ya ren, oya komi bite na ba ren, oya komi deja defavorize, ba ren, oya komi na malade, okomona eso ba kuta ina mama, ba sanga ina mama, kaka na kusirisa, olwa bimisa malome normal, o mobala bimisa ka, azo bimisa malome ya makila, azo bimisa malome msusu komi ya solo, e komi ya salite, seki, nyoso wane zola kisake, no, oso komi na problemi na nivou ya ba ren na yo. Nyoso zola kisake, oso komi na problème et sengelo mo na biso na lombango posto ba na ko pesa kisi oyo ekoyeba na ko silisa ya ko sunga maladi ya bare ote basoluka ba kende balongola ere kozela ele ko ana ikokate tango constataka mu kongo pache oyo soko ke pa ba charlatan ba lobite o sana maladi hémorroïdale te mu kongo pache nyo so zaka favoriser na maladi hémorroïdale te maladi estomac pesa la ka mu kongo pache gastrique pesa la ka mu kongo pache
Hémorroïde, tu as salité, fani mingi na ekunde na yo, salité fani mingi na niveau ya colon na yo, et ça la rappe mon Congo page. Au favorisé jora mutu mswa oki ba bourdonnement na mukongo. Oto zo benga colon irritable. Afandi jora ba kour le roi mbula na na libumu na ye. Nyoso anisa nini? Salité fani na libumu na yo. C'est que salité na sokele ki mingi ba douleur e bandaka na mukongo. O bandi ba douleur lombaire. Ndeta ngo royo moni biso to royeba o ezali favorisé na hémorroïde, o ezali favorisé na maladie à rein, poto e ba ko kamiar yo poto sala traitement malamu. Voilà, na asir na ndeko atuna ki motuna wana asia jui réponse na ye. Ndeko mosusu atuninga motuna lobiete, est-ce mwana mwasi oyo azoka ba pasi na liboso na ye tope na liboso na ye azomona neti ba mai moko ezobima ye bayebisaki na mama moko atuta tangawisi acha na liboso na ye? Ndeko na ngai mwasi, tout d'abord na canal vaginal na yo yango pe za uretre toza kuna toza pe na ba misisa. Tangawisi azaka na tener makasi. Comment se fait-il ndeko ana koyebisa oke no kamata tangawisi tuta ocha na voie vaginale? Or que soko ye epai na biso, toza na kisi ya malamu o ya ovile. O soko to sali examen na biso, tope to tindi o sali examen na moderno yeli biso resultat. Soko bazwa ki ona ba infection urogenitale, toza na kisi na biso ya ovile o ya pomade, toza na kisi na biso ya ovile o ya poussière o yo koyeba na kocha. Même ata bayebisa ki oza na problème ya cancer na niveau ya urètre ou bien na niveau ya utérus na yo. Komi tungisa te. Kolobateke nzamba tiki ngai. Kolobateke suka na ngai koki. Toza na kisi approprié pona yango. Koyo katoli ya ndeko wana te. O ayebisa yo ke kamata tangawisi tuta ocha na voie vaginale na yo. Toza na ndeko mosusu atuni biso. Bayebisa ki ngai ke soko hémorroïde zo déranger ngai. Na kamata tetra. Tetra la chana whisky na mela. Bien aimé. Kisho babengi tetracycline ezali antibiotique. Na kati na whisky toza pe na ba produits chimiques ekotaka na kati. Boyebisa ngana na sinergie yo zocha ya tetra na whisky. Tangu yo zo mela yango. Est-ce que yebi eloko yo zo luka pona nzoto na yo? Parce que nzoto eza yo. Mbongo eza yo. Mutu azo yebisa e kamata tetra chana whisky changisa mela o mon hémorroïde kosila. Est-ce tout d'abord yo yebi eloko bazo benga hémorroïde? Tolobaki hémorroïde c'est la dilatation des veines. Or que mal sanga o ya whisky kaka soko meli yango o ressentir na tension ya mutu emati. Whisky matchaka tension ya mutu. C'est que whisky tango zo matcha tension ezo kende pe ko déranger ba veine ya canal anal na yo. Ndoko yoka mutu soka meli whisky azo yoka meme tina anus na ya azo yoka pas ayoki lokola moto. Soko komo déranger na ba veine na yo. Olo kende epayi na ba charlatan epayi na ba minganga na nzela yaka mona biso poto sala traitement approprié. Na kisi na biso ya hémorragie anal, na kisi na biso ya hémorragie orale. Oloke okende ba peso ba synergie ya ba composition oyo lobi lobi e ko ya ko memela yo problème. Ndoko mona mutu asalaka composition wana akoma soka ke ko sala toilette makila elinga kutika te. Akomi na problème ya ba hémorragie. Mobali akomi vraiment soka longoni sous vêtement na ye okuti makila efandi na kati. Du na nini na bimela mela. Toza na ndeko mususu alobi ye bazo fanda na madame na ye. Mais attends, madame na ye atikali vraiment na tenue dada ayoka kalisho posa na ete. C'est tout à fait normal. Yo za habitué na maladie hémorroïdale. Maladie hémorroïdale ekoti yo mingi. Maladie hémorroïdale ezwi esika kati na yo. Ba pesa yo ba bidon. Tata wana pesa yo ba bidon. Tata wana ebisa ote yaka zwa oyo. O penza o eza ote o soko jango penda. Ba pesa yo biloko ndenge na ndenge. Lelo okomi na niveau soko moni mama na yo. Omoni madame na yo, olo yo ka esengo, olo libido e sala, posa ya libido e zwa yo, posa wana ya la galisho sute. Se ko komi na problem ya manki ya libido, o tolobi libido ya li instinct seksuel, o e zalaka kati na mobali nyos, e alaka kati na mwasi nyos, soka moni mobali, oki pena nchoto e ningani, oki pena nchoto ya yoki mobali e telemi. Me yo tango zomo na mwasi posa wana ya la sute. Se ko komi na falta, o komi na problem ya libido, se ke esengelo ya omona biso, toi bana rosale examen un spermogramme toi bana niveau ya ba gamete na yo est-ce malome za normal oza na problème oligospermie parce que mutu pesho raza na ba problème psychologique ato moni mwasi na tenir dada nzote ko zalaka yo nzote ko ala ko telemate
Yango il faut ya omona biso parce que kati na centre na biso toujours traiter mutu psychologiquement poto yebisa mutu parce que na impukele mutu soka sana ba problème commerce ezo marché té azo simba risusu mbongo té makambo so ekominyo so foire ata kutani liboso na mama nzoto ekotele maté parce que problème psychologique et affect thérapeute nzoto na biso mibali. En dehors, il y a problème psychologique. Tout ça peut avoir problème au niveau de gamète na biso. Est-ce que maïna yo est normal? Est-ce que tant obimisara maïna yo et bimisara pena solo? Est-ce que yo pena solo aussi c'est un peu quelé? Mutupe sora ya koti na chambre, a roye ba ke batubaleka bitumbao. Ou bien yo maïe comme le roi maïe enkelo. Soko so constater babilo ko wana ke na niveau a malome, et na niveau a makila et bimara la maïna yo, maïe comme et za li sou soloté, maïe comme le roi la maïe a pompe, maïe comme obimara muke, nzoto na yo ki mobali e konda e songa na kati, nyo so ane za ba anomalie, o to so benga dysfonctionnement sexuel. O soko moni biso e sengeli to sa la traitement la lombango. Parce que tout ça, qui c'est la reproduction spermatozoïde. A taba kanga ki on a spermie total, il y a 0,0%. Yaka, o romo na robo kwa nzambi. Na bazi, na bande kom suso batuni ba mituna, television ya litango, tuzo ko bananu po na koloba na bande kona biso, o bali na ba problème ya ba infection urogenital. Parce que pa ina mwasi, eloko tozo benga infection, infection e yali ba maladie opportuniste, oye ala kalibanda, oye kota kanakati ya organisme ya mutu po na kodetruiri yango. Seke soko infeksyo e koti mingi. Ba infeksyo so wabiso na nini, na ba kantino tozo sukula, na ba toalete tozo saila. Bandeko ba misusu, lupango kyo kofute la baza na toalete ya ku direk. Me mama ola saila toalete na ye, asala ba miloko na yengyo so hijenik, na iloko ya kofande la te, mama zo sala kaka, ola sala tana poa kende kubwa ka te, ya kendeka na ku direk wanamba la moko. Tango zo telema, ou bien tango zo fanda, lokola nzoto ya mwase zali kwa spire, salite nyoso, gaz nyoso, oye zo bimana, toalete wana ya ku direk, ou zala toujou kontrakte na ba probleme ya ba infeksyon urogenital. Yango tozo benga na ba mama. Soko zo konstate, na libumu na yo, oyo ka lokola eloko etambola, o te, okendeke par charlatan, yebisake oke zan nyokankao, metuna charlatan, tindanga na ekografi, nazo yebisa na bino bandeko. Ndeko nino asya sale ekografi, na kate ekografi, ebimisa na ekografi, na foto ebimisi nyokankao, ou bien nyokamongo na kate, ezalakate. Seke loko tozo benga nyokankao, to benga kango klamindia. Klamindia ali yoko nyama, oya zaka na nivou ya ba trompe, aye baka na kubuze, misisa ya ba trompe ya ba mama. Alors, soko ye pa inabiso, to kusala tretima. Oto kombatre ba kiste ovarienne, oye zui na ovarienne, na ovaire, droite ou bien gauche. Seke, les infections oye zo ya, yango ezako ya, oyoke pa inandeko mwasi msusu, nona kenako sa ekografi, ba zui nga na mai na fundu ya Douglas Nangai. Eloko ane deranza kabandeko mingi. O na moni ndeko msua atuni motuna. Dok, fitoterapeuti, yebi sabiso nanu. Ba yebi singa mai zana fundu ya Douglas. Nazo komprane te lingolo banini. Setadir kwa, ozana mai na kati na yo. Na nivo ya utero na yo, mai ezali. Mai wana yalaka favorise par les infections urogenitales. Mai wana ezalaka malili. Mai wana nde salaka ete sobo kute na papa. Malome bimi, malome kufa na nivo ya mai wana. Seke soko ye pa inabiso, tozana kisi inabiso aproprie, o soko bandiko etilize ma yoane ego bima. Ma yoane ya laka sulu ma be, ya laka sulu lukula sulu ya ma ya madesu. Seke ma yoane osi lontan izana kati na yo, ate osali lo lenge kani, ukoyeba na kuzwaze nite. Televizyo ya lingonga, na bandeko baswa kide bakuwa kulanda biso, antuka nzambe nanga simba mitema na bino, ndeko yopo landie mission, oyebi ndeko moko akangami na problem ya maladi hemoroidale. Pase maladi hemoroidale, kobenga lalu ndeko wana zana sidate. Pase hemoroidi eko misakana tsuki ya mutu frize. Hemoroidi soke koti na ntoto na mutu mingi. Okomona mbebwa mutu eko mi rouge, mutu eko mi pale, tsuki na eko mi frize. Kopesa ena nukombo lingo pesa ete, yaka mona biso. Biso ndeto oyebi sayo. Pase toyebi mabe ya maladi hemoroidale, ndenge mi makamu. Na poko na lelobo swa kili bakuwa kulanda ngayi serviteri la bino, nzambe na ngayi haiba na kubati la bino. Ape sabino bokasi, oye bosuli bakuwa kulanda biso, bengandeko, oa sana problemi ya maladi hemoroidale, bengandeko, oa sana ba problemi ya via berta, bengandeko, oa so konstateke ngayi na mamana ngayi na mwasi na ngayi, to balani, 200 apre, to oso alisu mwana te. Oyo, Organizasyon Mondiali ya Sante alobiete, bato bafandi, inane, 200, bazozo mwana te, a deklare bango sterile. Nazo benga bandeko wana nyosu. Na banti toko kota na emisyon msubo kulanda na kulubila mingi makambo wa sterilite. Na bengi na bandeko nyosu, bazuli bakuwa kulanda biso,
ndeko pe oyebi oza na famille na yo, ndeko za bite na problème ya stérilité, ndeko za na problème ya hémorroïde, ndeko za na problème ya hernie, ndeko za na problème ya diabète, ndeko za na problème ya kyste ovarienne, ndeko za na problème ya jiba o to bengi kunki o ya mwana ebandi esika yela biso, ndeko za na problème ya anémie SS stopé mwana yela biso. Osana mwana yo osana problème atopa za ndundu njote bandiko beba na sina yena mafuta na zo benga bandeko nyoso boya toyebala kosala traitement nzambe na ngai amora bino.